Là, c'est parti, très chers internautes, Balandia Vision plus Télévision, Bozo Landabiso de part et d'autre, France, Belgique, Afrique, mais également on a un DC, Bolandarabiso Moitro. Alors, les lots, toujours dans le cadre de Beta Masolo à Mboka, nous avons Beta Listolo à États-Unis. Il y a un groupe de sénateurs américains, saisir États-Unis, gouvernement américain, qui a été à l'Egapena tia babatrinyo en marche pour na président Félix Tshisekedi ayeba na kosilisa corruption na mboka balobeli corruption ayeba na kotala makambo ya politique parce que balobi ete na assemblée yango eza plus dominé par FCC bango baza koluka na faire passer ba loi en faveur bango. Alors bongo toye kosana na mboka Jean-Claude Mwina azali bongo cadre ya Union pour la démocratie et les progrès social Tshisekedi mona Jean-Claude Mwina. Bonjour et bienvenue. Bonjour monsieur le journaliste. Alors, d'abord, réaction par rapport à saisir le sénateur américain, saisir le gouvernement na Bango pour aider le président Félix Tshisekedi à aussi sa corruption parce que l'objet était remarqué malgré l'arrivée à président Félix, moi trace il y a président, il y a régime Yakala et qu'on dépatait pas. Oui, merci beaucoup pour la question. Merci na baimbo kanyoso basala ka confiance au bandimi balanda biso na moya lelo. Moi je pense que c'est ça la responsabilité de relations diplomatiques entre État et État. Donc Congo tozaka na ngomboka, izaka na ngomboka izaka État depuis kala, mais État oyo bandaki ko ezalaki na kati ya libulu. Mais aujourd'hui, on est en train de chercher qu'on puisse faire sortir le Congo dans les oufres du sous-sol. Sénateur américain, un bon nombre de sénateurs américains, pour le gouvernement américain, pour aider Tata Mokonzi Mboka. Moi, je pense que les alliés de marche moko loyale pour Nabiso Moko. Obi Mboka Nabiso Oyo, tant que tu es là, Kamakaba Bidie, Oyo, Tozalaka Nabidie Moko Oyo, les alliés, Tokoko estimant mon capital. Il y a un individu moko particulier. Donc budget nabiso, budget général yamboka nabiso. Donc individu moko azalaka nango na poche un politicien moko songolo. Donc ça la biso passe pour na omona ke mboka neti ya biso ere ya ko voter budget bimi mo moke ezanyo sona eza suite ya ba corruption oyo ezozala na mboka. Donc mongo au lieu ekota na trésor public mongo ekota kande na trésor privé ya batu. Bato bazana ba mongo na bango mongo mboka na biso bafutaka badouane te bato bafutaka bapaka wa l'état te bato basalaka biloko nyonso bafutaka pona l'état a gonfler porte-monnaie na yete mais mongo wana ikendaka na ba poche na bango eza pona ko lakse bino volonté o tata mokonzi mboka azana ngo. Je crois qu'il n'y a pas 2 mois à outil qu'on nommé coordonnateur de la lutte contre la corruption. Je crois que eza iloko moko ya munene pona mboka na biso souci ya mokonzi mboka ezali pona ko kanga bato ndenge bato zolo bakeo souci ya président de la République et banda côté na pouvoir eza pona ko kanga non président malgré na 2008 na fauteuil blanc alobaki que s'il s'agit ya ko ça la coalition ko coaliser na PPRD on peut toutefois le faire, mais tout en sachant que comment il y a IDPS et Japon à état de droit. Ceux qui bakoutent beaucoup non à poto prison et kozala ya kotonda. Vous comprendre. Donc c'est ça ce qu'il est en train de faire aujourd'hui. Alors baka na 2008, mais le long na 2020, tozo mona pensa que l'action judiciaire et zozala et puis mutunyoso bon malobana nganga te zalinde école parce que état de droit ils allaient école. Autant na école on n'est pas ya fait Etienne Tshisekedi wa Mulumba notre mentor. Autant na école on y azakaka na lobaka ke pouvoir ya président Félix hein. Ezanet muto azali ko sale la testament. Donc testament batike la biso testament batike le biso bonne gouvernance batike le biso état de droit batike le biso peuple d'abord et ça biloko batike le biso papa jusqu'à présent président Félix n'a inventé eloko mususu à part wana donc c'est-à-dire to kola na école wana donc ils en est muto c'est na médecine il faut agenda kosala na hôpital na mboka son que de moina au CP lycée na ndio na boke bibanson au CP li penza na naza kosepele na peza pe ko soutenir da yango parce que baza même vision na biso po mboka na biso to trouver mpako ya l'état ekota na libenga ya l'état donc eloko wana ba sénateur balobi nzamba sunga bakende nango tina suka biso pe koto yo mona motuna na ngai eza boye mona Jean-Claude mona oyebi ke
président a calé contre la communauté internationale, les États-Unis, Mboke Belé, ça a une relation bien dans le régime Akala. Oui, tu as vu que le régime a bien une relation bien. Le gouvernement est Akala. Le régime Akala, c'est pour ça que les sanctions sont belées. Et Ngala, c'est une relation bien. Oui. Alors, le régime Akala, vous avez ami, vous avez une coalition. Alors, lelo, bino boza ko soutenir les États-Unis. Oyo bango ba ko boya. Pourquoi est-ce que pour autant malamu na coalition si c'est kashwana? Papnaye bisakayo ke la République démocratique du Congo est gérée par loi. Tozana une loi mère auto bengi constitution ya mboka. C'est ça que je suis en train de vous expliquer. Nazo répondre na mutuna na yo. Coalition c'est un fait privé, il y a des individus, volonté politique, il y a des individus. Tout ça, croisonnement entre FCC et Nakash. Et ça, n'a pas une base juridique. Vous comprenez? Et ça, moi, je boye, toyo kana poto tambola boy. Mais ceux qui boyo kana ezate na ndenge tozo ko tambola to moni yango ko jeter ba pot de banane pour président de la République ameka ko exercer manan ndenge sengelité. Na lobaka ngai nazo to kopé sango subasement juridique te parce que ça eloko moko lisanga ya bandoki. Mais c'est ça que moi je suis en train de vous expliquer que FCC, que mariage au bido bengaka mariage FCC caché, biso to bakango ezaka ba conséquences de parcours. Les conséquences de parcours, to kanisa net peut-être batou ba changer na bango, mais tout monde que bande ko na biso FCC bazaka kana motema mabeti lelo. Loko bazana motema mabeti na lelo malgré président le baki que a confiné na passé te biso population toujours confiné na population na passé. Et ça mariage mariage ni ne cause la bongo so ki to lingi to sala eloko malamu pona mboka boboyi eloko malamu pona bino moko bondimi wana eza mariage te biso de besto ko ndimo to bana bato ne wana te bato na bazana bango bandoki nga je ne cesse jamais de le dire ezali conséquences de parcours moi je ne suis pas pour bandoki baza bango nyo so bandoki te na kota la démarche ya ba député au bango va prendre en partie ba juge ya cour conseil baza ba député ya FCC ba changer tata mokonzi mboka lobaki ke ye souci na eza komona ndoki ou bien komona mutu mabe akimate ou bien kufa te souci ya président de la République eza komona mutu mabe a changer nde souci ya président de la République même biso volonté na biso ezande ke komona batu mabe baza na kati ya FCC ba changer yoko sepelisa biso makasi parce que mboka oyo nde mboka na bango ceux qui bango baza ko changer te ba travailler pour na ba intérêt na bango moko ba futa ka taxe à l'état te mais to le la ka ba budget mais za malamu te basala ba société minene ya kana ba biloko o ba vivre frère ba ya ka koto ba minéré te mayela mbongo te ozo koyeba cop c'est-à-dire ezande ko mater na population ko zo mbongo ko boy ko kotisa na trésor public koyeba cop ko ba mabana mboka wana nde kisi na congolais entreprendre mosala ba pekisi na congolais qui oza na mbongo na yo investir obiki non nga lingi na tonga école na tonga chambre froide moto pekisi azata lokola ngai na za membre ya IDPS un jour na tonga école ndengo lobby mais na faut taxe à l'état te c'est ça c'est un nationalisme te ce n'est pas ça le nationalisme ce qu'on sali école faut pas quoi l'état l'état doit vivre dans pas ce qu'on sali ba chambre froide faut pas quoi l'état au sali société minière faut pas quoi l'état moi nande ko comme un citoyen responsable ko ko to le na droit un bon père de famille c'est ça maintenant bomoni bozana leçon ko pesa na bateau wana tozaka na leçon mandaka la uta mobutu leçon na biso eza lelo te leçon na biso topesaka yango ti avant conférence nationale souveraine même pendant conférence nationale souveraine tobando pesa ba notion na biso na lelo o ba tobando kanisa peut-être que lokola FCC et kokotier et cash ou bien IDPS tolobelaka na IDPS FCC et kokotier IDPS non biso to uti pa ya grand maître un vrai coaching politique bako coacher biso ne oh bango baebi mais nazo yebisa yo ke basala ki 18 ans na pouvoir wana ezalaki nde bazaki na 18 ans ya jungle pouvoir ebandi. Nous sommes maintenant dans une république, ça c'est la République démocratique du Congo. Nous avons quitté le stade ya jungle wana
toza na République démocratique du Congo. Nalingi koloba ke liboso nalingi koloba ke nalingi naloba zala oza posa na mbongo oza posa na budget ekoma ndenge pendant que bato afuta bampako ya l'état tant bazo bando futa bampako ya l'état ndenge bato bapakata mbango jour na de Gérard. Il faut pas comprendre président que tokomi na république. Parce que république c'est-à-dire quoi? Na république eza na kamuntu makasi azalaka te institution de komaka makasi. C'est ça la république. Mais tozaka na jungle oyo république ezali na sous-gestionnaire ya batu nde baza ko mater sur la justice ya mboka na biso wana tozaki na kati ya mboka te mboka bandi avec Félix Antoine Tshisekedi. La République démocratique du Congo est une image ya pays qui peut être aussi accepté et respecté par d'autres États. C'est là où nous sommes maintenant. Moi mboka Jean-Claude Mona, est-ce que vous avez mesuré conséquences lelo il y a ceux qui ne besoin d'Ondima, États-Unis soutenir Félix Tshisekedi. Vous avez mesuré conséquences dans la relation avec Kabila. Bien sûr, quand on est plus loin, on a que les États-Unis soutenir Kabila, soutenir Pambate, tout ça qu'on na CPI ça la musala même awa. N'engé vision ya izako s'installer awa ezali et bisika ezali ba s'installer ndé awa. Pourquoi tozo lo bango? Pourquoi bato ba comprendre que biso IDPS to soutenir la justice? To soutenir la justice parce que to lingi ko yibate. To lingi ko yibate alternance, moto a faciliter alternance. Mais nazo yibate tant bazo ko pesa biso. Alternance c'est un devoir. C'est un devoir. Tant to organiser comme ponomi pona nini. Et puis, une fois renouvelable, tu as renouvelé. Les équipes politiques, ce qui peut-être que Chadar Inde a gagné l'élection. Et là, quand on a présent, Kabila et ils ont toujours remise et reprise. Tu continues la démocratie. Président entrant, na président sortant. Oui, salamate. Bisonde to sala yango parce que bisonde to kendaki na maponomi. Voyez le président de la République, ancien président de la République, sénateur à vie Joseph Kabila, ils ont voir moko lokolo yayo, lokolo yangai. Vous comprenez? Bisonde s'exprimer à la bongo par rapport à la constitution malgré na boya la constitution ngo ezakarango fokop masolo moko basalango pa ya bato bazaki illégitime, illégal, mais ton de mango kaka constitution, mais après ça biso alternance comment? Biso peuple ndé to kendeki na maponomi, alternance c'est nous. Ce n'est pas le président, ancien président de la République. Aux moments, vous avez la Côte d'Ivoire, vous avez le Soudan. Le président, il y a Guinée. Il y a troisième mandat. Oui. Mais il y a Colombo, il y a troisième mandat. Mais quand vous allez l'acheter, la population, IDPS, on était vigilant. Vous pensez que si ce n'était pas pour IDPS, nous avons beaucoup d'alternance aux autres, parce que nous sommes prudents. Nous sommes derrière la politique. On suit ça de près. Parce que les gens qui sont moyen mususu ezala quitté. Nenge batu balobaka période 1+4 qui andima kamboka ezala na 4 vice-présidents non ezakinde ba contrainte. Donc to vous akinde mboka Jean-Claude Mona pona nini lelo Félix na Kabila bandimi ko écarter po babengi na lopoto ba extrémiste. Trio ya Chadari, Kabuya na Kabund. Bon, moi je ne peux pas dire que bah écarter bango bien dans mauvais sens. Il y a la responsabilité. Je prends d'abord l'exemple de notre président Djama Kabound que je salue en passant. Djama Kabound, il est le président AU du parti. Vous comprenez? Il est député national. Et au regard des responsabilités qu'il a, parce qu'à bientôt là, il faut que nous tourner pour nous redynamiser le parti. Vous comprenez? Visibilité à parti partout. Ce qui est beau, c'est que nous avons installé accord. Nous avons Malemankulu, nous avons Kabe Kamanga, nous avons Kamako, nous avons Bumba, nous avons Kisasa. Premier vice-président de l'Assemblée nationale, dans le même temps, le comité a suivi. Mais avant ça, on va acheter. Ah, c'est quoi ça, on dynamiser parti. Ce qui est lobby, intérêt, il y a eu de PSC, et il y a un intérêt suprême pour Nabiso. L'intérêt de l'UDPS, ça prime. Si on a fonction. C'est pour cela que la première ministre n'a pas eu des choses faciles. Quand le président IDPS, c'est très difficile. Quand le président IDPS, c'est très difficile qu'être premier ministre. Donc la responsabilité qu'il a, n'a parti Bosenga, ils allaient partout dans 26 provinces, sans pour autant parler des territoires.
président Jean-Marc a beaucoup de responsabilités. Devant lui, il faut à ça là. Ce qui est l'eau, ce qui est lobby, les lots, c'est juste ça le Moussala Naye, tout ça parti mon il y a parti de la président, l'exécutif, tout le monde après président, tout le monde a CG, secrétaire général. Ce que lobby est non, Kaboun Naza Mamorosa les belés, bon CG n'a bino Moussa Naini. Mais CG a zappé dans Moussala Kosala. Moi je parle du président national du parti. C'est ce que j'ai dit. Balongoli, Bango, est-ce que Oyoki qui est nommé Moutou ya Palou, na côté na biso ya Kash? Tout comme les lots, peut-être que Peter Kaz a dit, les lots, le mot ok côté Moussous. Tout le monde va lier tout le monde va IDPS. Mais nazoe bate tango papa kendaka na chasse soka kanginyama ayaka na ngwali akana ye moko kaka esili ou bien aliena mama bana baliete. Biso to ekreto kanginjoko. Tant tozonga nango INC tozana yo par na yango yo. Mabeza wapi. Na INC bazangi bato maïle le roi bino IDPS. Biso to eza question maïle te ko peut-être question à discipline na vigilance. Na INC bazangi bato discipline. Mais na ebité INC na balien na bino bato baza discipline. Balien na biso bazali. C'est ce que je dis sang biso to kokende. Rapport nyonso balien na biso bazali. Yango no mona ke ti lelo uta to banda alliance na biso na INC. Oso yoka difficulté au sein na alliance na biso ke te tozum nyama boye bango bazuite tokabolaka toyebi ke tozana bango bana mai bobenda na boye eloko monene za boye bino bozui boye biso to moi discussion ya moke et salami. Mais qu'est-ce qui se passe? On dirait UNC baza désintéressé dans Mamboye FCC na cache. UNC baza désintéressé parce que UNC ba uti ko mandataire. Parce que tout le monde a rappelé ceux qui Botombogeza Chadar ina nous avons une déclaration Chadar a lobby Kabounda lobby UNC zaki toujours kimia UNC n'est que le belo côté le lobby tout le monde a changer bateau UNC a côté pété on dirait UNC. Non, INC azana politique na sur terrain. Vous comprenez? Azana façon politique na sur terrain. Biso peut azana façon ya politique na biso sur terrain. Mais loko sangisi biso ezali alliance parce que toksala ki campagne ensemble. Vous comprenez? Mais na ça c'est idéologie, na ça c'est vigilance. Biso peut azana ndenge na biso. UDPS vraiment côté kuna tozakana pour comparer na mutu mususu. Et puis tozaka pe posana appui ya mutu mususu te. Côté stratégie, tozakana posa appui te. Vous comprenez? C'est pour ça. Mais en cadre de gestion, c'est ce que j'ai dit. En cadre de gestion, tous pour ça na bango. Maïel et INC, ils ont coupé ce pays de pêche. Mais c'est ce que Peter Kaz a dit. Tout le monde quitte Yesu. Tout le monde il y a deux noms là. IDPS. Quand on va critiquer les médias, on va baluba. Biloko na omoni makambo ya o bache baluba na baluba biloko na biso tolinga kolobela ngo lisusu te. Équilibre géostratégique. Biloko na ndebo makamboka. Et ça la bien. Mon frère, la responsabilité bapesaka yango na mutu oyo aza na posa na yango. Responsabilité bapesaka na mutu aza na capacité ya ko exercer yango. Donc en droit nous disons la compétence est d'attribution. Vous comprenez? La compétence est d'attribution. Ce qui est lot, moi na mboka il y a INC, il est compétent de faire. Je ne vois pas pourquoi bakope ça y est responsabilité. Mais les lots tant toujours kende les lots quand les akande na ba négociation. So to na ba négociation. Fruit ya négociation INC azalaka. Na suka ya nyonso o ezali po na accord mais en suka ya discussion si souvent moi na kapé VP mayo azalaka. Azalaka wana na compte nini? Na compte ya INC. Et il y a des gens qui ont na partage na biso côté na biso et posent un problème. Mais tant que pose un problème, c'est-à-dire que tu es tout tambola. Est-ce que binona UNC relation à Kitoko? Kitoko makasi koleka. UNC azo poussa na pembeni. Eza ko makasi koleka. Ni FCC hein. Eza makasi koleka. FCC Sili hein. FCC 2023. Mais ngana yebso que moi je détiens l'acte de décès ya FCC. Il reste, c'est ce que je vous dis. Parce que le but est INC. Yango naza ko répondre. Yango naza ko répondre OK. Ce qui moi na mboka Vital Kamerhe, président INC. Accueilli côté, on suppose qu'il y a accueilli côté il y a INC, il y a FCC. Donc côté na biso to na difficulté na élection il y a Moule Zoya. C'est ça non? C'est ce que je vous dis. Comment le vivant peut aller faire alliance avec les morts? Moi, je n'ai jamais vu quelqu'un qui quitte chez lui à la maison, en bonne vie, à qui a un directeur et à mort, qui font le mort dans la ligne. Je n'ai jamais vu. Je n'ai jamais vu.
olungwe pa na yo otambolaka bien oketi na mama yem wapi directeur à morgue yeyo ofongola chambre moko okotisa ngai. Je n'ai jamais vu. Même pourquoi chercher les vivants parmi les morts? Moi, je suis Jean-Claude Mouna, Toromo Kitapena, il y a solo question relative, il y a déguerpissement, moi, je suis Kassanji. À l'obéza règlement des comptes, à Sumba le pan, on a eu, au Babarana le poteau en bonne et due forme, à Zana Mikanda. Et puis, il y a Sumbela le pan. Je ne sais pas, c'est comme si qu'il y a un politicien à Zoé Loko Yamutu, qui a télémis droit et PC Loko Naye, ça devient règlement des comptes ou bien confiné dans les passes. Ça, c'est une question de droit. Qui achète mal, achète double. Vous comprenez? Qui achète mal, achète double. Je ne vois pas instance où est retranché. Ba verdict wana oye bimi pona lupang wana ya venu au roi Baudouin donc ça comme donc institution trop légère oye ko zo makambo la légère constatuer sur le dossier à Bavi à Batou pour un des maires ya mutu babimisa non ce qui a sombaki mabe justice na biso moi j'adhère à la décision de la justice que justice na biso est symbole ndenge ezali que ndako ezaya mwana mboka mokia soki ndako ezaya mwana mboka mokia où est le mal parce qu'elle là qui makamba bandako na yona bandakala soki ngo ekasa jazwaki ndako ya bato il doit accepter à de guéripier ba guéripier bon c'est moi je dis que c'est les droits et c'est fini il doit caler ses débris ailleurs. Nous ne sommes pas des dialèles ou bien nous ne sommes pas des ressortissants des. Nous les ressortissants des. Parce que Moïka Sanji, il est des. Non. Non. Même ça ne nous dit absolument rien. Le pouvoir ici, ce n'est pas le pouvoir des Balouba. C'est le pouvoir des hommes légaux. Si tu es légal dans ce pays, le pouvoir ici vous appartient. Ceux qui ont la légalité, le pouvoir ici ne vous appartient pas. Moi, je suis Jean-Claude Mouna. Tu as une réaction par rapport à la déclaration de Moïka Sanji. Mais c'est la réseau social à Ramingi, à s'en prendre à elle doit prendre à la maman Denise Niaké. Je le dis, c'est une fille mal éduquée. On doit la sanctionner, on doit l'arrêter. Elle ne peut pas jouer avec la première dame de la République. Elle ne peut pas. Et maman Denise Azana niveau n'a été. Moi on a ebindé na kola na mbujimai. Azana niveau ya maman Olive te ko banda ya maman Denise ne. N'importe quoi, je ne sais pas, il a été piqué par quelle mouche, commencer à parloter des histoires. Mais quand est-ce que Bayebiso qui n'a pas la famille qui s'inquiète? Bayebiso n'a pas le président de la République. Ni Yande ko maman Denise. Eza ya bangote. Na justice sango makambo bitumba oyo ya banda ko ne banda. Est-ce que le président Félix était président na mboka? Et banda kala. Décision oyo moki azana ngona maboko. Eza décision et bimakala. Babanda ko sama moki azana prison. Tant moki azaki na prison, est-ce que le président Félix azaki président? Tu vois comment moi na motion na mailler les athées, les sens de responsabilité les athées et puis comment ko le bilo comme impossible na télévision na ba injure na kat. Et elle pense que la République ici c'est pour eux. Moi je pense qu'elle doit être arrêtée. Congo bandaka la Congo est l'homme légal. Les athées qui voient qu'il y a des biloko ya batu pour bandoko le bandenge papa no azana mbongo, ndenge papa na yo ozana saka maboko à $5,000. Ça c'est vraiment, je dis ça c'est la bouillabaisse. On ne peut pas aller là-dessus. Mais le problème est que par rapport il y a des injures qui méritent d'être sanctionnées, bako kangaye il faut akangama. Contre maman, on dirait c'est comme si bangonde bakolo lupangwana ou bien bangonde bakayi ko exécuter une décision de la justice. Non. A lobby biloko moko ezo mérité à kangama. Moi na motion na kangama parce que ça na manière té. Tango bo kangaye sous ces memi sous mbutu mutu na coalition CC. Bisonde to kangaye té c'est la loi. Elle est allée énervée, Kanda ce n'est pas un synonyme de kobanda poser infraction. D'ailleurs, le problème c'est dans la fragrance parce que Batu Bazala qui est belé ozo finga penani. Ozo finga nani. Mutongo zali ni kolo lupango ni muto atekele bino ni muto asombaka yango ni bozana ina procès. Et ce procès na bango ya lupango na eza ko s'opposer na maman Denise. Mpona ngai mwana mwasi il faut bakanga ye aza na manière te aza instruite et c'est pour cela au moins pensa que niveau est trop bas, c'est pour cela il faut bakanga ye. Mwana mboka Jean-Claude Mouna
tokomi pe na suka maso na biso totondi botondi ya nula na mitunda na biso ngai natondi pe botondi ndenge ondimi naleka na liboso ya caméra na yo na pesio merci na pesi na équipe technique no merci na ndenge boyambi biso journal lelo. Merci beaucoup aussi pour la mwana mboka Jean-Claude Mona Moina zali bongo yoko ya cadre ya UDPS Tshisekedi parce que UDPS en koma ebele penza tokomi na suka maso na biso. Merci na Dodi enfant gâté mwana Mobutu derrière la caméra. Merci na bino nyonso boko tala biso de partout boza na poto boza na Afrika awa boza na Afrika ya ngele boza pe awa na Kisasa bwana na biso to kutani bongo na mikolo zali koya.